Mbote na bino, eza nga wa bino lisusu mama Harriet Kilumbu Shembo. Lisolo mosusu ekutani, bandeko bokotakota na chaîne na nga Harriet Kilumbu Shembo, bomi abonne Harriet Kilumbu Shembo timbi TV ezui ezui. Bokoka masolo, bokoka kolamba supu, olamboli lolemo, oyoki masolo mpe oyoki esengo, okoluka mpe oluka suite nango. Toza na lisolo mama mama mosusu kaka abeti lisolo wana. Mama nazalaka na Kinshasa, mama nazalaki kosala kaka makambo ya politike, azalaka na mbongo makasi. Sikoyo omoni soki bato ya mbongo balingana kaka entre bango, bambongo eza makasi, balingana na bapauvre kaka na kati ya politike kuna. Ye abanda kolingana ne kaka na bacommissaire d'état, baministre, nde bato banda kolingana na ye wana. Moko mosusu mama na mosala ne esilaka, donc akwei mpenza na nse, azalaki na besoin ya mbongo. Atali na mibali na ngai na banda kolingana bango bo baministre na nani su nakomi intéressé, ami intéressé na mobali mosusu batikalaka nde babandaki kolingana na ye, maye mpe kotanga bakombo eza te. Ntango bazolingana bazolingana, me ntango nyonso ayaka epa mobali, mobali esaka omoni chambre oyo okotaka na yo te. Osoma mpenza ministre azanga mwasi, azanga bana, esika afandaka bana nyonso atinda na poto, atikala ye moko na Kongo. Ayebisaka mama na mikolo nyonso, mama abi ah yango oyo mikolo oinsistaka nini kaka chambre okota te, soki toye toswa makambo na biso avo banda lisusu obandaka ndenge wana. Mama wana mpe akipaka ata bino oke kosala nini na kati ya chambre wana. Mokolo mosusu boye mama na akendaki toilette, abimi na toilette, abi akende kosuba. Papa na sikoyo ntango akotaka na chambre, atikaka porte ne polele, porte wana ya chambre wana abosanaka kokanga, kosala makambo presse presse, atika yango polele. Mama na komaka na chambre, kobima na toilette, bokende boye, atali, abwaki miso, eh, porte eza polele, abwaka miso na kati. Mama amona nguma moko ya monene afanda likolo ya mbeto wana. Mama ayoki motema epasuki, abi nzambe ngai fona abima awa nde likambo yango papa alobaka nakota awa te. Bamoko ya biso papa na ntango mama na aleki ayoki quelque chose sango, papa alobi eza nini, nazomona bien te, osali nini? Mama na abike nautaki na toilette, naleki namoni eloko, namoni ngumba monene likolo ya mbeto wana, me nakotaki tabi ndenge omonaki nani ya biso akotya misu kuna, ifa kokanga misu, ifaki tobeta misu noko ndenge otelaki kuna, lelo okobima te, lelo eloko ezalaka kuna nde kozala mobali na yo na 10 dollar wana osengaki ye nda kopesa. Mama na bi pardon, tika ngai nabima, ngai nayebaki te, nasalaki yango na nko te. Ye alobi okobima te, lelo okolala kaka. Mama akangi baporte nyonso, ayebisi bato ya mosala nde bofunga ata porte moko te. Akangi baporte nyonso, alobi ti 23 heures. E 23 heures ekoki boye, ayebisi mama nakende osokola mai, apesi esi moko ya pembe ya monene, kolata elamba te, okanga ye mpe ake kosokola mai. Abi kota sikoyo likolo ya mbeto. Mama na abi lelo nde eliwa na ngai, nakokufa. Mama na azwi alali ekote mosusu, papa alali kote mosusu. Abi omoni na katikati awa nde ye akoya, akozwa lokola mwasi, yo kozala lokola mwasi ne butu mobimba, ye nde akosanzela 10 dollar wana koleka na wana. Mama mama nalobi na ata lelo na sende anakufa nasani lelo ngai nasi na bebi. Bamama, bapapa, bino bato bolukaka bato ya mbongo, yo moto olinga nga kaka boye, nga kaka ministre, nga kaka major, oyebi te, bokeba, bokeba, bokeba bilulalula bilingalinga. Mama wana na butu ekomi 24 heures kaka ngilingilili, eloko eye mama, eloko yango ekoti kaka na kati ya dra wana. Mama mama nalobi nzambe nasala boni, nakosala nini? Mama alobi eloko wana esali ye nguma na esali lokola motu lokola mwasi na mobali balalaka na mbeto. Asisi kosala, mama na kepa papa wana ti azwi asopeli bango mbongo. Mama na abi nde mobali na biso ma à partir lelo ngai nakozala susu mobali no te, nde akozala mobali no, mbongo kutu mpe yango wana. Mama wana babinga na kozwa mbongo te, alobi ososaki mosala mibali bima na mbongo. Mama wana abima, alapa alapa alapa, afanda ki akoka te. Nde alobaki fo akopesa bapesa conseil na bato nyonso oyo bazalaka bilulalula bilingalinga, nga kaka nalingi kaka oyo moto ya mbongo, oyo ngai nalingi kaka mondele, nazala ba Mercedes, nalingi jeune garçon aka kolinga oyo boye mobali ya normal akoka kolinga, olingi to kaka oyo kaka bazorule na bamituka banini. Suka na ye tala mama wana akomaki asala boye, eloko na vini ezosimba te, bambongo yango nazwaki ezosimba te, abombelaki famille na ye. Nde apesi conseil na bokeba, bokeba oyo nyonso mpe akokutanaka na lisolo wana mpe ekomelaka ye, ekomela ye akutana na eloko mosusu ya ndenge wana, na baoyo nanu bakutana na makambo ya ndenge wana te, bosala keba, bosala suite. Mama na eyaki mabe ti akimelaki na bonzambe, basambelelaka ye, ye moko akoma kutu mosali monene ya nzambe, atikalaka akopesaka bato conseil mpo na makambo wana. Eloko akutanaka nango andimaka te, ata soki azobeta lisolo yango amonaka ke eza neti filme moko boye. Bokebakeba, bokebakeba bino bilulalula bilingalinga, tala nani okolinga, tala nani okozwa, oyeba ye. Ok, na suki wana suite ya mama na ezali kaka akendaki na bonzambe, basambelelaki ye. Mpo vini ebandaki soki kokende bien te, nde témoignage nde partout alekaka, apesaka na baeglise nyonso kaka témoignage wana mpo asalisa bato, bandeko mosusu bayeba kokwea wana te. Ok, na suki eza bino mama Arrête Kilumbu Shembo. Napesi na Ding Bola bambote, na Papi Bola bambote, famille na nga mobima, baleki na nga mobima, napesi mbote. Nabwakaka bwakaka mingi te. Soki mwa kombo ye, tokobwaka mbala nsima. Bokota na chaîne na nga, bomi abonner, bomi abonner, please, please. Bokota, bokuta masolo kitoko. Eza wa bino mama Ariette. Bye.